te. Cindy abomela bino motu te. Bodepose vie ya Cindy. Mama Alia depose vie ya Cindy. Cindy aza mbanda na yo te. Mama Alia depose vie ya Cindy le cœur. Aza mbanda na yo te. Tika kofuta bato, tika kofuta bapage, bakontinue kodenigre mama. Na histoire nini otiki apart ya mafinga, critique, kotiola, otiki histoire nini na Congo? Mais Kofi, je crois que mokili mobimba, sud ouest, bendele ekokita, bao bakwei, bakocelebre ndenge bacelebraka Papa Wemba. Omoni ndenge bazokontinue kodenigre mamasi. Ozali komikitisa mare parce que ozali komitia grand prêtre, ozali komitia grand boss, oza komitia classe. Me na kiklasse na yo, ndenge ozofuta aka bato, soki omoni mopao asali eloko na mamasi, yo oyoki deja mwa mampala mama ekitisa yo. Na biso nyonso ya Jika TV News balandaka biso mokili mobimba, topesi bino balosako, topesi bino bambote na bino bipai nyonso bozali, bafane ya mopao mokonzi Quadraman Songa Meli, légende ya mboka, légende ya musique ya Afrique. Losako na bafane ya mamasi, losako na bafane ya Tigre Molodoi, jean leader, losako na bagolois tu, losako na batutu oyo basoutenaka Jika de près ou de loin. Napesi bino losako mpe napesi bino mbote ebele koleka mingi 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 ya solo. En tout cas, sans plus tarder, e tozobanda nano émission na biso na koloba boye: trop c'est trop, trop c'est trop. Mama na biso Alia, avec beaucoup de respect, ndenge bato na limiemia balobaka, na botosi ya ebele tozali kopesa yo mpo ete ozali mama ya bana ya mopao. Tika nanu mama si na kimia, tika nanu mama si na kimia. Likambo oyo ekomi kokoma monotomie, monotomie, to, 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 monotomie. Tokomi kobetabeta monoko na l'histoire oyo. Et puis soki otali bien histoire oyo ndenge ezoleka na internet, bato babandaka, bato bayaka na yango, ezali kaka bato bazali na nsima na yo oyo bozali kopesa bango bambongo, bazali kosoutenir bino na kati ya babétise. Bozali kobeta, bozali kosala lolendo, bozali kotombola mapeka. Ya solo, mama Alia moto aboyaki Kofi Olomide, ce n'est pas un problème. Ntango mwasi amoniki ezali kosimba te, akokende na ye. Me kasi bitumba bozali kobundisa mama si butu mpe moi ezali kouta wapi? Guerre oyo esilaka te ezali kouta wapi? Ou bien ezali quelque chose ezali ya kobombana, biso toyebi te. Na bombanda ya solo, mama si akoki kozala lisusu mbanda ya mama Alia te. Na bombanda na ndenge ya solo mpenza, mama si akoki kozala lisusu mbanda ya mama Alia te. Tokamati Mofleri, yambo mama Alia ya kokɔta na Mofleri, Mofleri ezalaki na moto, azalaki mama Gode, azalaki na Mofleri. Ntango mama Alia ye kokɔta, moto abundisaki ye te, moto alobaki te ke te, lokola yo ye kokɔta boye, nga peut-être motu nabandaki libanga, ngai peut-être motu nasalaki boye te. Lelo ekomi yo manike, basi nyonso ya mokili, femme insensée sans position, yo kebenga mama si aza locataire na Mofleri. D'abord, mwasi nyonso na mokili, na ndako ya mobali na ye azalaka locataire te, eh. Ata na ndako ya likangu na ye azala locataire te. So likangu wana ayebisi eke no ngano toya bamakangu ya kofanda na ndako na nga, alocataire te. Donc akoma odondwa, akoma osala fiere ana ndako, ayebi ke pale na nga. Ebongo mwasi oyo babala, femme légitime, azali kocontribue matin, midi, soir na barevenu ya ndako wana, ye pa modifie, alongoli oko olongola. D'abord mama se ya moto ya boboto, d'abord mama se ya moto ya motema malamu, akoka mpe koloba ke Oyo lelo bobeta lisolo soki biloko ekende banda kala. Mpo nini so bato baopesa bino respect, bolinga respect wana etikala bongo te. A aucun jour nde bino bosalaka, a aucun jour nde bino botyaka mamasi na miniature, a aucun jour nde bino bofingaka mamasi. Biso tosala yango mpo na mamali. Oui, royaume passé, napesa yango na nko, nakobakisa pe motu nyonso aza na passé na ye. Mama Lia, vie ya Koffi Olomide ezala le passé na ye en état ex-femme. Mais aza mère ya bana. Ndenge mpe mama nini, mama Maria Makoso aza mère ya bana. Donc ba mère ya bana ya Koffi Olomide ezaka mama Lia te. Ba mère ya bana, mama Maria Makoso aza mère ya bana. Mama ya Miss Keke aza mama bana. Mama ya Malolo aza mama bana. Mama ya Diego aza mama bana. Donc tozwi ba mama bana nyonso wana tobwaki bango libanda. De la même manière bakombo nyonso nazotanga wana baza ba mama ya bana. Donc mama Lia pe aza mama ya bana. Misi Keke soki mama na ye atelemi lelo tokoloba aza mama ya mwana ya Koffi Olomide. Aza mama ya mwana ya Koffi Olomide. Donc eza ndenge moko baza ba mama. Mais na minute oyo sa femme, son amour, c'est Mamasi Olomide, Cindy Le Cœur Olomide, les noms donnés par Koffi Olomide. Ngai nalobaka na bino boye, nalobaka mingi te. So bo comprena parce que boyaka kotala ba émission na biso. So bo comprena nga nazaka prophétesse. Makambo nyonso bosalaka contre Mamasi, bobandaka yango bien, mais bokomprenaka te ndenge eyaka kobalukela bino. Vous avez commencé cette histoire qui n'a pas la tête, qui n'a pas de pieds, qui n'a pas de main. Soi-disant, Koffi Olomide alongoli libanga ya Didi Stone. Au moment où dans vos têtes, là où vous êtes, vous savez bien que non, quand on parle de remix, il y a des changements. Soit on enlève, soit on ajoute. Bokomisi eloko wana eloko ya monene, pourquoi? Bosala ba chantage ndenge bomesana kosala po bo détruire concert ya hippodrome. Ça c'est première chose. Deuxième chose, boye lisusu na histoire ya koloba ke babwaka biloko to mama si abwaki biloko ya mama, mama Ali ya libanda. Mais aliri boke nango bokomi na niveau ya kokamata ba frère ya ye Didi Stone bofinga bango. Depuis mokili ebanda ti lelo bandeko wana batikala koloba te. Baza ba yaya bakoloba na Didi Stone fanda kimia. Didi Stone afandi kimia parce que baza ba grand frère na ye. Mais batikala koloba te. Ata ko se prononcer te. Bozwa temps ya kofinga bango. Lelo basi ya poto batu nyonso babalukeli bino. Boyoki douleur. Bino boko wanga na teke no tozoloba biso tozokota makambo na bango te. Biso nde toza boye, tozoloba nde tokobeta version originale. Koffi pe Olomide atikali koloba jamais version originale alongoli kombo mwana na ye. Jamais. Wana eza soni ya moto akwei na velo. Bokotaka makambo eza ya bino te. Kuna epa na bino ti lelo potopoto. Bokomisa bana ya Fally ba rival na bino. Bokomisa bana Fally bambanda. So bana batamboli moke bino wana mampala ba live gauche droite. Ti kuna lelo ti epa na bino kuna moto epelaka. Moto wana ebeta 5 ans internet. Si je ne me trompe pas, même pas 5 ans. Moto wana ekende ba 8 ans. Eke ba 8 ans parce que les histoires, ce qui est 2018, ti lelo. Et si la te, un ezo si la te, papa kamoni na bana pona libela, pona bino bandoki internet, pona bino bato ya motema mabe, ezalaka na banalise bokoya bosali na ba famille ya bato, boselemite, mais bino banalise boyaka kosala na ba vie ya bato, ezalaka banalise ya koboma. Yango soki déjà mutu na mono osalaka biloko ya mabe, ata oye na nzela na nga na ndenge ya koloba ke oza mutu malamu, à la barre, parce que un jour tu vas me faire ce que tu es en train de faire les autres. Tu vas me faire ce que tu es en train de faire des autres. À la barre, parce que nazomona donc eh, bokeseni te, parce que ntango bino bozoya botelemi, bofingi bana moninga, botyoli bana moninga, bodenigre bana moninga, mais côté gauche soki bomoni kaka boye botelemi, bovimbisi mapeka. Eh, mpona bato bazotage nga mpona mama Kongo, je suis désolé, je suis désolé. Mama Kongo, bato bafutaka Mama Kongo mpo afinga Mama Si, bato bafutaka Mama Kongo mpo adenigre Mama Si, bato bafutaka Mama Kongo mpo Mama Kongo arapele Mama Si ke ye nde moto abomi Quartier Latin. Mama Si aza mwana mosala. Bacomprendre ke soutien na bango babandaki kopesa coulisse na Mama Lia ezokende mabe, bazongeli ye, bafuti ye, balobi atage ye nanu. Donc nga lelo nabosani makambo Mama Kongo aye kosala, naya kotombola vraiment Mama Kongo alobaki, namoni te, nayoki te. Oyo azosala eza kofaire partie na salaire na ye internet, ndenge bafutaka ye, bafuti ye mpe lisusu eza epai ya bato bafutaka ye po adétruire kuku Mama Si. Ça n'a rien à voir na koloba ke non, Mama Kongo aye kodéfendre, ça n'a rien à voir. Je m'en fous na moto oyo akozwa yango na ndenge ya mabe. Natikala ozala jamais hypocrite. Ofingi nga, odénigre nga, obebisi réputation na nga, kokanisa te ke oyo osengi nga pardon lelo na obosana yango jamais. Réputation basombaka yango te. Donc Mama Kongo na miniti ndenge azolobela Mama Si, akoyebisa biso ke Quartier Latin ebongi, Quartier Latin ekomi kitoko? Jamais, jamais. Les oiseaux de même plume, nous on est là, on lutte, toza kosemouye, toza kobunda, jamais na changea. Ata lobi akiti na ke koto, namoni bapage bapage batie ye, je m'en fous, je m'emballe. Donc ça veut dire que même service bapesaka ye po afinga kaka même personne wana, bato wana bafutaka ye po afinga Mama Si, c'est le même personne nde bapesi ye lisusu mbongo po akota, po bamoniki alili bakoma okende eza mabe. C'est la même. Donc croyez-moi, c'est la vérité. Tobeta ata lisolo ya Magali te, tobeta ata lisolo ya Zizel te. Bamama Kongo baloba, biso mpe toya kotia commentaire. Mama Kongo alobaki, Mama Kongo akoloba nini? Mama Kongo adétruire Mama Si ti sikoyo, baattaque sur attaque. Soki atelemi na vie ya Mama Si, etelemaka te. Nini yango akoloba Mama Kongo? Eza na bacombattant, toyebi keno batelemaka. So batelemi, bino moko bolobi ke oui. Awa sikoyo basi ya poto balobi ke on en est marre, laissez aussi la vie de l'enfant de quelqu'un tranquille. Tozwa moto lokola ya Zizel, baza ebele babundelaka Mama Si. So balamuki mpenza, balobi ke ekoki, ekoki. Hypocrisie ya lokuta mpona bamike mike bazopesa bino ekoki jamais kochange biso makanisi, jamais. Bitumba nyonso bino bokreaka na molili mpo na Mama Si, mpo na Kofi Olomide, ebalukelaka bino na minitio, ebalukeli bino, bokoma owangana. Biso tokotaki te, biso to version nani original eyembama, eyembama te, etali bino. Ntango makambo elekanaka na ndako na bino, bomona nani? Bino bawarrior, nani aya? Nani abeta porte epa na bino? Nani aya kotya commentaire? Nani aloba? Nani asala bémission? Tolobaka bolamba bolia, tokoya te. Tosepelaka na actualité oyo ezalaka na ndako na biso. Bokochange version te. Biso team, team Didistone, team Didistone. Lelo mpo bino boyeba Didistone, boprononce Didistone na monoko na bino, eza nani moto asali Didistone? Moto akomisi Didistone star eza Kofi Olomide, y compris Fally Ipupa. Kofi Olomide moto asali ke mama Didistone, yo ye ye kuna, ye kuna, babanda kolobela ye, eza nani? Eza Kofi Olomide. Na ndenge mabe te, toloba vérité. Na ndenge mabe te, toloba vérité te. Biso toza batimi te, bolinga, bolinga Didistone te. Bino but na bino ezali nde kodétruire Kofi. But na bino, cible na bino eza nde Kofi. Lokola nani nini, la dame ici avait dit, jour Kofi akokufa, nga na komela champagne. Ma chérie, atomeli champagne, nakanisi ke nakenda cimetière kokunda papa na nga. Malgré kombo ya cimetière, mais otali ke awa akolamuka te, awa akolamuka te, awa akolamuka te. Balakisi yo pierre tombale, balobi na cimetière mobimba oyo pierre tombale oyo eleki oyo na prix eza te. Est ce que motu wana, malgré batieli ye pierre tombale wana, alamuki? Malgré batieli ye pierre tombale wana, alamuki? Soki yo ofungoli champagne na liwa Kofi Olomide, yo okufa te. Calcule na mokala te. Kofi Olomide, 68, 69 ans. Est ce que oza sûr yo okobeta age oyo Kofi Olomide abeti? Ebele ya misala asali, koyembo ayembi, batraumatisme azwi, comment asali que asurvivre ntina age wana? Question. À part lotoko, diamba, mwa nini e moko mpe okei, soki omeli diamba makasi, oke orêver, olobi te nabimaka molimo mosantu, banguza ebimaka nga te. Otravaille motu te, ozwi traumatisme lokola papa ndenge azwi te, oza traumatise te. So ofungoli champagne na histoire nini otiki, à part ya mafinga, critique, kotiola, otiki histoire nini na Kongo? Mais Kofi, je crois ke mokili mobimba, sud, ouest, bendele ekokita, bao bakwei, bakocélébrer ndenge bacélébraka Papa Wemba, bakokanisa ye, bilembo na ye ekotikala. Un jour tu as dit bosakana na Minu te, parce que boyebi mama Minu te, parce que mama Minu aza sœur na nga, nakoya mabe. Yo oza mito, yo oza na problème ya mutu, oza vrai mito. Bana bambongo obanda koloba ngo na nsima kwiti to na vie réelle. Motuna question: obanda koloba ngo na nsima ya kwiti to na vie réelle? Tozala bato ko, tozala bato, tozala bato. On ne s'accroche comme ça na vie ya motu, bas'accrocha na vie ya motu boye te. Cindy abomela bino motu te. Bodépose vie ya Cindy. Mama Alia, dépose vie ya Cindy. Cindy aza mbanda na yo te. Mama Alia, dépose vie ya Cindy le cœur, aza mbanda na yo te. Tika kofuta bato, tika kofuta bapage bacontinue kodénigrer mamasi. Omoni ndenge bazocontinue kodénigrer mamasi, ozali komikitisa, mare, parce que ozali komitia grand prêtre, ozali komitia grand boss, oza komitia classe. Me na kiclasse na yo, ndenge ozofuta aka bato, soki omoni Mopao asali eloko na mamasi, yo oyoki deja mwa mampala, mama ekitisa yo. Tika bongo, mama. Dépose vie ya Cindy avec beaucoup de respect. Mère, dépose vie ya mamasi, dépose. Bokotala na chaîne na nga, botala nga jour, à part baanalyse nasalaka, bamakambo mosusu nasalaka, botala na bamatanga nazwaki, botala na jour natanga kombo mama Lia na page. Non, mama Lia auti osala événement awa, bazalaki na bafali, bakangi bafoto. Bolakisa nga live oyo basalaki batake na mama Lia, eza te. Mais soki eza bango, eza bien, mais soki eza kota Kofi Olomide, eza mabe. Qu'est-ce qui se passe? Kofi abomela bino nani? Mama si abomela bino nani? Otika mwana mwasi wana aintégrer Quartier Latin na 22 ans. Na besoin nazwa motu mpo naloba te, na besoin, parce que nga moko na maloba, nasalaka analyse. So nafandi boye, na bandi okanisa, maloba ekitaka lokwa Saint Esprit. Moto aconsacré vie na ye depuis 22 ans jusqu'aujourd'hui, 40 ans, bientôt 41 ans, azosala mosala ti lelo, azocontribue, azopesa libanga na ye. Soki Mopao asalaka dépense ya 1000 $, seke na 1000 $ wana, mama Sipa ayaka ata na 300 vie zwa, parce que eza ya motoki na ye, eza ya voi na ye. Boni ena makasi boye? Bozala wana. Soki bozoconseiller mwana ayokana na papa na ye te, soki bozocontinue oconseiller mwana acontinue na barando na, mama, na papa na ye, tozela wana famille ya tata ezali jour ya liwa ya papa na ye, bino bozala wana mpo boassister, bomona oyo ekolekana, parce que mokili eza moke. Papa asali mabe, fanda kimia, zala na kwe na yo. Eza na jour soit papa akozwa telefone, mwana nga mwasi nakose comporta boye te, limbisa nga, soit yo moko a tué mon papa. Vraiment papa, c'est déjà passé, c'est fini. Pourquoi makambo ya bana Fally tokoka koloba ngo te? Pourquoi makambo bana Fally tokoka ata kotia liloba te? Toza bazoba, toza mayele te? Non, totalaka eza makambo ya famille ya bato. Mais pourquoi bino na yo ozozwa miniature ya mama si ozotia na page na yo? Tu es malade toi, tu es malade toi, toi tu es malade, hein? Ozwa mpenza miniature ya mama si otia mpenza na page na yo, wa malade. Il faut babouche ba, ba mutu na yo nde na oloba boye ozomiyoka. Tu es malade toi. Ozwi mpenza miniature ya mamasi otie ye wana. Tala, mamasi aza définition ya une femme forte, inspiration ya basi ebele, patience ebele, sagesse ebele, charisme ebele. Matala na ezalaka te, ye eza boulot pale, vie privée moins. Yo kocompare mamasi, yo kocompare mamasi. Boni bolingo ozongisa biso na babiloko tosi totika? Tolobi ke non, makambo wana ezalaka te. Tolobela baevre ya bamusicien. So fandi mpenza, apart foto ya kikala ya mamasi, okotya nini ya mamasi? Foto ya kikala ya mamasi na kilelo, okotya nini ya mamasi? Parce que mutu nyonso po accepter que Dieu a changé ma vie, il faut batya kala na yo na présent na yo. Tozwi ata mwana ya Joseph Kabila, la fille ya multi ya millionnaire, millionnaire, milliardaire. Totyaka fille ya milliardaire Sifa Kabila. Tozwi Sifa na 2015, tozwi Sifa na 2025, eza même image, eza même image. Mpo bino baessence bokangamaka na image ya mamasi ya kala. C'est une bosseuse et aya corriger yo, aya corriger ye, ayebisi que je suis une femme sans complexe, je me préfère comme ça, mon mari même comme ça. Ah là là, je me préfère comme ça, mon mari même comme ça, sans botox, je me préfère comme ça, sans l'hydroquinone, mon mari même comme ça, pembe te, mon mari même comme ça, nsima te, mon mari même comme ça, moke molai, mon mari même comme ça, mon mari m'adore comme ça. Alongoli complexe ya BBL, alongoli complexe ya baimplant, alongoli complexe ya babotox, tout atiango mopanzi. Avotya tembe na mamasi, il faut mitala. Est ce que mwasi oyo longola filtre? Bino tu bolongola bafiltre. Nga nasalaka na te, nasalaka promotion ya bamafuta. La famille, soki naosala likambo etali elongi, nalongolaka filtre. Place naliaka bato tu yango wana, parce que émission tokosala oyo eza na filtre te. Place okodétecte ke jika aza na problème boye, aza na problème boye, yango oyo. Or ça, longola filtre, sala émission normale, sala live normal, finga Sindi normal, tondimaki oza vrai chéri. Boni boye yo okotya miniature ya mamasi? Yo, yo, yo okotya miniature ya mamasi? Yo, yo okotya miniature ya mamasi? Okotya mamasi ya mbala no asuka, mbala na yo asuka, mbala no asuka. Sakana na bato, osakanaka mamasi te wana mpenza. Non, joue na bato no jouaka, eza mpenza mbala no asuka. Monika nde nakebisaka yo na Inosbi na mamasi mpe nakebisi yo, eza mbala no asuka. Maladi manto bino, fo bakanga bino na bahôpital, bakanga bino quelque part mpo bokoma otraumatise. So bapose mpe question ndenge otie miniature na ye wana, otie ye na ndeni aza na problème na yo, afingaki to bino nde boye kokɔta na makambo etali bino te. Makambo boye okɔta eza ya bino, eza mpe ya bino te. Nzembo moto ayembango Kofi Olomide, mpona sukisa auteur compositeur Kofi Olomide, moto abwaka libanga Kofi Olomide, remix Kofi Olomide. Bayebisi yo ke Kofi Olomide alongoli libanga wana epa mwana ye te. Remix bakozongisa te. Mwana mpe fo ayebaki papa atikali papa. Na ndenge tobandi, na ndenge tosukisi, tofingi mama Alia wapi? Na ndenge tobandi tosukisi, tofingi Didistone wapi? Mais bino bofandelaka mafinga, bolalelaka mafinga parce que boza ba faible, contenu eza moke, boyebi maloba te, à part mafinga, vous n'avez rien dans votre tête. Tala, bosa betaka tolo te. Bosa betaka tolo te. Bosa betaka tolo te. To bano tokolisama ndenge moko na ba politiciens. Tu caches ta vie comme un serpent. Tu caches ta vie comme un serpent. Le véritable boss, mwana métier milliardaire, soki mwana nini, babetaka tolo te. Et ça, ezaka soki moto akoti na carré na te, ye mwa 10 dollars amona na ye. Mais koya kobetela biso tolo kovimba na internet. So vimbi seke wa mpiaker, wa moto ya matos. Attention, mère Ali apekisa bato na yo. Soki olingi olata respect, mère, mère, soki olingi olata respect, mère, soki olingi olata respect, mère, soki olingi nkombo na ezala associe lisusu te na mama si na Koffi Olomide, pekisa bato wana, parce que bato wana bana contenu te. Na ndenge na ye moko akosala émission, aloba te, ba azwa ata sans vie te. Ye esengeli atanga nkombo na yo, autilize yo, atya yo na centre mpo azwa mwa eloko, bato batala ye. Etango bino bokomona bongo, bobengi na kintsweki. Nazongeli mpona mama Kongo, asala ata 80 émission, alobela mama si, je m'en fous, je m'emballe. Elle fait partie des gens oyo na kotala te, na komona te, parce que azwa batemps, azwaka batemps ya kofingela nga mama si, ya kofingela nga Koffi Olomide. Voilà, merci, je vous aime, je vous adore, on se retrouve prochainement. Bisous, aimez et likez. Je crois que message oyo ekokomela bakolo. Bye.